Voilà, bande de balandi, bande à Kinshasa, bande à République démocratique du Congo, na pesi bino peza mbote, pesi ngezali ya biso ya koye bate, bozali peza ebele, puna kokuta na biso na bino lelote meka kosolola, na makambetali mboka na biso makambetali eko na biso, République démocratique du Congo, masolo zale kosale malelo le 20 mai. Ah, le 20 mai. A certaines époques, na kata mboko le 20 mai, et zala ka fête monene, en fait, y a un père. Mwana mokili denge balo kaka, mokili maya boate balo kaka, kenda kana gauche, kenda droite. Lelo le 20 mai komi ya ba marge. Hein? Bana mboka baketa kina balabala pona kotambo la, makambe le kini denge angwe le kima, le 20 mai ya ba 80, 90, ezela kande li fili na kati ya mboka, o lingo lingate, o kotambo la na kati ya marge. One ezela ka, makambanda ya kosare ma na kati ya mboka na biso, République démocratique du Congo, na tango ya Zaire. Lelo, bandeko balandi ma solo ya polo le tukozana bandeko yele sange bengami génération Jean-Pierre Bemba boko remarqué que mikolo oyo lisanga wane zali tout feu tout flamme pamba te tata na bango président na bango Jean-Robert Bompenda yeli asila ki bongo kozonga awa na ville province ya Kinshasa tratina lelo tukozana ba invité misato na droite nanga tozali en face na cordon refrain piankanga wa zelo na kokamba génération Jean-Pierre Bemba, Nakati République démocratique du Congo, cordon national Mbote Neyo Tata. Mbote papa journaliste. Bonio. Papa la toi ne c'est mon. Merci. Voilà, Nakati Kati Nenga Bozale, comme on a wana mon amboka, Fonsi Lingomo, le mobilisateur provincial. Mbote Tata. Mbote Mingi. Bonio. Kimi Sali. Nasuka Puna, mon amboka Gérard. Mbote Tata. Mbote papa journaliste. Comment ça Gérard Nani? Longango, étoile du ciel. Gérard Longango. Ok. Voilà, nakoma combo Gérard. Papa Gérard Longango, étoile du ciel. Du ciel. Mon Dieu, tu as ah, tu as mokili. Ah. Voilà, et longo na bango, tu comme kakolobela. Mais nous le sérémaki mokolo ya mardi, na commune limité 11e rue. Et puis, wapi lisanga ya basali ya Nzambe ya RDC na bokambe mia prophète Gabriel Etuli bayambaki président national mona mboka Jean Robert Bompenda yele. Alors yambo totu zabilili wana lisungi ya Bruno Dzinga toko bandanano na cordon national refin pia koya ya mokambe na bino Jean Robert Bompenda. Et même il y a malamu na kati ya lisanga na bino ya génération Jean-Pierre Bemba. Ah papa nangai koya présent na biso Jean-Robert Bompenda et même changement na kati ya mboka. Na kanisi papa na biso kande toloba ki akenda na tango mulai presque 23 ans na mboka na mboka libanda na Nouvelle-Irlande. Kozonga zongia aye avec force pour na soutenir moi na mboka Jean-Pierre Bemba na musala wazai ko bunda pembeni ya Félix Tshisekedi totondi na sema makasi pour ndenga zako epole ko tomoni ke mboka ebongi pe mboka ezo kende ko bonga pour le quoi basali coalition wana moi na mboka akendaka akendaka bandaka akendana exil ba bengana ka ko asoso ndenge azongi pour na soutenir vision il y a moi la mboka Jean-Pierre Bemba et puis la kanisi la vision ndenge aye la kanisi makamo sur tambo ya malamu o baba kali no fait la force voilà il ne fait la force ça c'est vrai pamba tembo sape moko et sokola kelongite cordon mobilisateur provincial mon mboka refrancé lingomo yozali moto la musaka batu moto ozala ko ya sosse na kati ya lisanga yonde bobele la ka. Pona komema batu na kati ya lisanga koya ya président na kati ya lisanga et même nini pona yo. Oui, matonde mingi. Koya ya président na RDC et même bénédiction munene quand même. Bénédiction parce que nzambe tango apesa ka mutu vision, apesa ka pena provision. Donc ye moko mutu nzambe ya ponaki atie maile poisse eloko na ye, loko akitina mabele ya bakoko na ye, ayina lipambo ni munene. Na génération pe na RDC mobile. Bozo ba pona ko flatter yi bozo ba makambe ya. Bozo flatter mutu te za bénédiction. Za bénédiction parce que génération Jean-Pierre Bemba et za association moko ya munene. Et te soutenaka
un politicien na kombo ya Jean-Pierre Bemba Gombo. Et Jean-Pierre Bemba Gombo aza sima ya président ya Félix Tshisekedi Tshilombo. C'est que ndenge ya yewana ya aza sima ya Jean-Pierre Bemba aza sima ya Félix Tshisekedi, c'est une grande bénédiction pour la RDC. Très bien. Gérard Longango, étoile du ciel, Yozali, Mosali Nzambe. Basali Nzambe, Basali Batoyo, Balobakabo Solo, Balobakabo Sembo. Pamba tena kati na bilende batu bakozwa mobeko ya solo, oyo kokamba mboka. Na liso ya Mosali Nzambe. Merci beaucoup, Moron Jambe, kitoko mingi penza, génération Jean-Pierre Bemba. Alors, na liso ya Mosali Nzambe, koya ya mokambi ya génération Jean-Pierre Bemba na kati ya Congo, d'après yo, merci, papa journaliste. Kozonga ya mwana mboka Jean-Pierre Bopenda na kati Jean-Robert Bopenda. Jean-Robert Bopenda na kati ya mboka Congo ememeli biso botombwani ya lingomba ya politique oyo babengi génération na mpuse Jean-Pierre Bemba. Parce que pourquoi ba visionnaire le ko la ba prophète Gabriel et tout ya lingaki ya kota na kati ya politique te mais a koti lo lingi zalaka ya kalapo atombo la vision ya Jean-Pierre Jean-Robert Bopenda na kati ya mboka ya Congo ete basali ya Nzambe nyoso ba kitawa na pona ko bundela mboka Congo yiki yikeleki pona vision oyo papa Jean-Robert Bopenda ye libiso ya kotombo la Biblia de yango yo tozali kolobela na mokapo na biso ya liboso ya Esaïe 40 à verset 8 ete makambo ya liboso eleki tozali kosala makambo ya sikava nanu ebima tozali kosenga na bande kondenge bakomona bilili ya bapasteur basangana kikoleka nkoto nkama moko na ndambo na nivo ya limete pona kotombola makambo ya mboka. Merci beaucoup. Télévision, Zali est un Zali Radio T. Benonzinga, na Moronjambe. Toko senga na bidili wana ya Moulou, le Serema qui na commune, elle mette na 11e rue, na ngambo ya industriel, côté penza ya raye, et si kawa pi, basali ya Nzambe, na bokambe miya, prophète Gabriel Etuli, bayamba ki bongo, mokambi ya génération, Jean-Pierre Bemba. Moronjambe, tu vois, zwa, image, elle bosse ya commentaire, tu me kaya ko sera pona yango, totala, ndegene ni makambi yango ile kaki mokolo ya mibale ile ki awana engumba mokonze Kinshasa tukokozo yango soki ezali pene pene moko Nzambe. Génération Jean-Pierre Bemba moko ya masangama ya mazali ko sungali ngumba ya Mouvement de Libération du Congo MLC ezali ko tambola malamu penza tikatu ye bisena binote mokolo mamisrami bale moleki tope mardi 16 mai 2023 lisanga ya basali ya Nzambe yekolo Congo démocratique na bokambe mia mosakole Gabriel Etuli bayambaki mokambi ya Génération Jean-Pierre Bemba mwana mboka Jean-Robert Bompenda oyo ayaki elongo na bakambi ya Génération Jean-Pierre Bemba yekolo Congo démocratique pende komoko oya utakiri banda ya mboka mwana mboka Jean-Marc Nekolo Belgique molulu ezalaki kitoko mpenza basari ya Nzambe baebanso elongo na mosakole Gabriel Etuli baye kokota na kati ya Génération Jean-Pierre Bemba Gombo pona kopesa lisungiri ya bango epai ya mokambi ya Mouvement de Libération du Congo MLC prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo tikato yebisa na binote maloba ya Tuya maloba ya bwanye bimaki epa ya minoko ya basali ya Nzambe ba ebanso bona kolakisa ya solote bandimi kokota na Génération Jean-Pierre Bemba elongo na mangomba bazale kokamba mpona kosonga elombe mobali singa ya pakebo Jean-Pierre Bemba na etumba monene azali na yango na ntango azwaki maloba mokambia Génération Jean-Pierre Bemba tondo ki boton de basali ya Nzambe pe ya pesa ki bango elakate elongo na ye ba kosa mosra monene ya kokango lekolo Congo démocratique molulu oyo elekaki malamu pe na esengo zokande mosakole Gabriel Etuli abetaki sete mpona koloba te eloko ya motuya oyo etikali ezali te bayeba na kozwa bakarte de membre pe bastatu ya lisanga ya Génération Jean-Pierre Bemba bokutani oyo esukaki malamu pe na esengo mpe banso elongo batondoki Nzambe botondi. Lokole ya Congo
Ndakisa Yambongwana. Matondo mingi mawanjambe, matondo mingi bwenonzinga na Kriste Banzolo. Toti wana kulanda modulu eselema ki mokolo ya mibale. Ndengene ni basali ya nzambe ya RDC. Meba zwami mingi penza wana ngumba mokonziki sasa. Basangana kipona kuyamba mwana mboka Jean-Robert Bompenda. Na bokambe miya prophète Gabriel Etouli. Mokambi ya tabernacle de jubilé. Coordonnateur national. Tango mwani bilili wana. Ya basali ya nzambe kuyamba président national ya lisangana bino esali yonini. Papa nangai. Ngai na banolo ba même na ba collaborateur nangai ke Bopenda Jean-Robert aza ya nzambe. Puisque na ebi ke réputation mabe ke na e pa ya ba ya ba politique ke basali ya nzambe mi baza basa ndumba. Mais papa o moni wana o prophète o moni wana etuli en tout cas na ebite prophète wana kanti ayaki kokola na biso na kati ya génération Jean-Pierre Bemba abandana bopenda alanda ne bible logo wana taka logo na biso na ba tricot polo na biso to lataka to tia logo ya bible esa pamba te esa pona nini esa pona esa structure les autres kamba mami na basse na nzambe et ça ainsi qu'on nzambe avant dit puis après la bénédiction nzambe za ko tambo na biso longo nzambe a pèse on dit que on va za mopenda wana Jean Robert za musa na nzambe est-ce que y baga yango la kanzo ebite ne mosali na nzambe so ki otuni ya ko ebisa yo tango ba papa na yeto kei batola ba invité pa ba ngonde ba to invité Jean Robert président. Basali ya nzambe wana. Basali na nzambe wana baza presque au moins ba cinquantaine. Papa. Deza pa basali na nzambe papa mapa matin. Basali na nzambe oyo vuma ba vanda. Na kenzo kwa mwa bilini nga mwotu balati ka bateni na bango ya. Ya Musa na nzambe. Cela veut dire que ba ndimi ba accompagner bo penda Jean Robert na kata politique. Na kenzi même na tango akala. Basali na nzambe basala ki pemi na nzambe. Merci, merci beaucoup. Bah, c'est dans un équipe Pembeni à Baka. Pembeni à Baka, il y a l'État. Pembeni à Baka, il y a l'État. Non. Mon occasion de l'État. La salle est de l'État. Bah, c'est dans un peu, bah, c'est Pembeni à Baka, il y a l'État. Puis, bah, c'est l'équipe d'espoir. Na le lègue ensemble. Très bien. Monsieur le mobilisateur, tout le monde y va, on a dit à Bilili, Dengo Kokita, Nantela, Panako Yamba, cordon, président national. Mon amboka Jean-Robert Bopenda orienté t'il kilo no sika milulu misalemaki. Est-ce que za libungate na basali ya nzambe kokota makambetali politiki? Matondi mingi. Libunga? Libunga zate, libunga zanate. Parce que soyi totali de Genèse Apocalypse, basali ya nzambe au contraire kutunde bango babande kozwa le devant. Basali anjambi nde bango babandai kochia ba roi na Israel. Donc ce que on dit que libunga donc na ezapena na sens ya malamu te. Donc libunga zalite. Libunga zalite. Kati ya nzela penza. Oui oui, dans kata molongo. Zwa exemple ya Daniel na Babylone. Daniel est un prophète. Ozu Eli, Ozu Élisée, Ozu nani Joseph na Égypte. Hein? Basaki tout basali anjambi. Egypte écoute linga qui écoute na mikakatan. Si n'était pas Joseph, roi fouana pharaon na linga kiasani. Zumona, il faut basali yanjambe. Normalement, il faut basali yanjambe baso aller devant parce que bango basala même l'icolo ya président de la République. Matin domingue basali yanjambe baso aller devant pour la makambetali mboka pour la kosunga mboka basala pe l'icolo ya bakambi ya politique. Yamboka maloba yamona mboka mobilisateur Fonsi Lingomo Gérard Longango étoile du ciel okay. Tango tele bilili wana ya basali ya nzambe bayeko yamba moi politiki tukokoloba nini basantu batikilola bakoti na mokili bakumisa mbongo baya kuluka misolo tukokoloba nini d'après yo musali ya nzambe. Merci papa Flori. Likambo ezali wana tozota la bilili wana basali ya nzambe bayambi
Jean-Robert Bopenda nalikambo ya vision na yuana ya Bible pona makambo yo ya politique e nyokoli bato na mboka ko loba français belé ko loba anglais belé ce n'est pas ko kamba mboka yango to pesa kike ezala inu basali nyonso basangani sika moko pe bate ya kaba konzio yo bazali ko kamba mboka ndenge ezalaka na tango ya kala lokola Moïse azali musali ya nzambi mais asali la kinzambi na lolenge esengeli pe basali nyonso basepela ki mais lokola prophète Daniel Daniel azali musali ya nzambi mais akota ki e pa mokonzi ya mboka po na kopesa kaye batoli nde yango to sepela ki ke basali ya nzambe nyonso bazala ini tozo benga bango voilà voilà wana tozo mona charge ya finance ya génération na okay. Deko na conseiller juridique eh, ba okay, bango bango le kawana ezali parti moko ezali ouvert ezali ko benga basali ya nzambe bato ya lopoto baloba boye celui qui n'est pas avec nous il est contre soko ozali mosali ya nzambe yo kimbela oyo yaka kokota pona kopesa makanisi po Satan soki azali kongoluma nani akoki ko tranquilliser molimo ya Satan ezali mosali ya nzambe po soki biso basali ya nzambe totiki bayi politique kana lolenge bazali kobundana na mboka mboka ikutambula na lolenge esengeli te il faut biso basali ya nzambe tokota na hi politique pona kobundela mboka ndenge ezalaka ya kala. Merci beaucoup tokosonga sus na ngambo ya régie kuna sika mbonja bazali Christian Banzolo na ndeko na biso Bruno Tinga pona kozwa maloba ya prophète Gabriel Etuli pe maloba ya président Jean-Robert Bompenda na kati ya milulu bazalaki na yango na commune ya Limete na 11e rue toyoka nini na mona na mambo kuse penza nini président alobaki pe nini mosel ya nzambe Gabriel Etuli alobaki liboso ya baninga na ye basele ya nzambe moo jambe le monstre tokozwa bilili wana bongo tokuba masolo na biso Mosakoli Gabriel Etuli mokambi ya tabernacle jubilé atondisamaki na esengo pe abetaki lokolo na lolenge loye tobengisi bino na likambo se moko mwana mboka Jean-Robert Mopenda asaleli biso parti na biso elongo na ami na ye Jean-Pierre Mbemba Gombo basimbi bibilia alobi bana mboka nyonso ba oyo ba yebi eloko oyo boya aponi mokongo te muluba te musweli te ngwakapete biso nyonso epui ntango yo ozobima komisa epa na molinga mosu paster Gabriel azaka na posa na yo lokuta lokuta te ngeti na tosangani awo na nsima Jean-Robert Bompenda eyeli mokambi ya génération Jean-Pierre Bemba oyo babengaki entefeji na bango abakisaki mpona koloba boye natamboli mokili mobimba nayebi na mabe na malamu kasi eloko vision oyo ngai namemeli bino prophète Etuli asa ebisi bino ndeko na ngai monseigneur Apollinaire ndeko na ngai monseigneur Apollinaire ayebisi bino boya wa po boyebaki po soki boyeba te bolingai boya te nasengi mitema na biso bino kaka te na ngai tofungola mo toyamba vision oyo lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana matondo mingi moronjambe matondo mingi bandeko na ngambe ya régie finale tolandi wana intervention ya mosali ya nzambe Gabriel Etuli oyo azali kobwaka mbela na basali basu ya nzambe te baya baya kokoto na kati ya génération Jean-Pierre Bemba pote longo basala mosala azali na bango bosenga tobandila mosali ya nzambe apôtre Gérard Longango mpona maloba wana yo bakisini merci
Dans le bas, il y a le prophète Gabriel et tous les alliés à l'Okutate. Les alliés à Sembo. Parce que depuis Mokili Banda, tu as compris que l'Okutate est un parti politique qui a encore le logo de la Bible, les alliés à l'Obéla. Nde yango profete alobeli bana mboka nyonso. Nde nga otoruti kolanda mukongo te, muluba te, mungala te, muswahili te. Batu nyonso yo bayebike na kati ya Congo, bosa adere na kati ya parti ya génération Jean-Pierre Bemba, pona kobundela mboka bayi politike, tokoki kotika bango na mabunga na bango lolenge wana te. Bato yu ba yebi kote ya batu bako te pa ya sata pa na kolongo la moli mo mabe azali na yango nde loko to zali kolobela pa na basali ya nzambe pa yesika moko na kati ya generation tutumbu la bible comme bible azali kolobela na likambo ya sika 24 ministère to lobela bango likambo ya sika ya 24 ministère et bible akonja mokili mobimba pa na gouvernance ya sika nde merci beaucoup, mobilisateur. La profondeur appelle la profondeur. Donc, il y a un étude qui prophète dans la génération Jean-Pierre Bemba, et qui logo na biso ya Bible. Parce que tout le monde bozindo et benga bozindo. Le temps où il y a un lobby, ah! Il faut que nous nous adhérions dans ce cas-là. C'est que l'obéit qu'ils allent. Pour la Bible, la parole du Seigneur. Si nous nous avons des alliés, c'est que bon, moi, ils allent. Bon, quand on se rabat, on va battre dans la carte de la Bible, on va faire la camabé, mais on va camater la Bible, on va battre dans la carte de la Yangote, monsieur le mobilisateur. Non, non, nous sommes tous à battre à Bilongimi Balete. D'ailleurs, tant que nous n'arrivons pas à battre les jambes, nous sommes une association. Mais toujours soutenir un leader politique au nom de Jean-Pierre Bemba Gombo. Tout le monde va te donc, ce qui te a rabattu, Mayele le quoi, Nyoka Nyoka, voilà autre chose. Mais tant que tu as mis la rabango, tu as mis la rabango, génération Jean-Pierre Bemba, ils ont nini. Vision en gros, ils ont nini. Pour ça, la génération, ils ont nini. Secret, ils ont nini, cordon national. Ya kosangisa basali ya nzambe penze bele boye mukolo ya mardi na moyi batiki mangomba na bango batiki misana na bango ba yeyi pona koyamba jero ba bopenda otuzo voilà wana ezaki arrivé na ye na ndire a poalo rez mobilisateur coordonnational conseiller juridique bande ko basala ki ona pona koyamba jero ba bopenda alors secret ezaki nini ya kokumba batu na nzambe penza boye pona koya koyamba jero ba bopenda ye. Papa journaliste, voilà. On est ça qu'en Zambi. Puisque c'est clair, monsieur Zate, le quoi tu me fais amener à ma camoufle, monsieur en Zambi, na kata ba prière na biso, tu bandai kolo ba mingi lo kwa neya, tout tard. Et puis, les camoufles tangeye. Tout le monde a qui on dit c'est qui. Mais tant que tu es comme on a qui non, effectivement. Basal Nanzambe Bango Moko à travers le Papa Etouli, prophète. Papa Etouli, puissance Nanzambe à Tondama na Yango, à Meka qui consola la bande Konaye, Basal Nanzambe, Pe bande Konaye, Baye Foul, Bako Mine Kowe la Papa Etoukoué. Et ça là qui pambate, et ça là qui a ka Gouye Nanzambe, et côté la carte à Jean-Robert Bopet. Il y a un voilà, peut-être que à côté président de Jean-Marc. Il y a un génération. Il y a un président national et puis prophète Gabriel et tout. Je en tout cas, papa, on a un peu de temps. On a un peu Jean-Robert Bopen. On a un peu de prophète et tout. Moi, ça, il y a un Il y a un église. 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 Il y a un église
pour que mboka changement kota pendenge omoni to komi en collaboration avec les Zambéboy to bunda bandaka nzamba bandiko funga banzela nzambe abandiko funga banzela na epona ona sake non nzelo to koti ao en tout cas lumière réelle. Merci beaucoup. Tout ce que n'importe quoi comme Nasuka, Moussa Nzambe, apôtre, Gérard Longango, étoile du ciel, Bassel Nzambe, il y a Limete, il y a Kingaboa, il y a Gramond, il y a Sokopao, il y a Pakajuma, il y a Kaweli, il y a Bipay Bins, il y a Kinshasa, Bazala Kwandabiso, il y a le coup de Moussa Nzambe. Au pays de Bango Sangonine, au Yemisi Bangonine, pour la Massolo à l'élo. Merci pour la Massolo à l'élo, Bassel Nzambe, Oyo Bafandi. Na ba Biblia na bango ba fungola mokanda ya Biblia Hébreux 4:1 tango bakotanga kuna na Hébreux 4:1 elobike makambo oyo tosalela ki pona nsango malam pona tango ya liboso tozwa ki lifutite po kundima ezala ki mokote boyoka ezala ki mokote yango ana mangumba ikabwana ebele pe bato yo bazali kosalela kaka ideologie ya nsango malamu bakokota na bokonzi ya likolo ya kopema ya nzambe te nde yango oyo tozali kobelela bato na nouvelle vision oyo ezali kotambola na mwana mboka Gabriel prophète Etuli oyo ye apuye parti ya ONG ya génération Jean Robert Bopenda association, oui. Association Jean Robert Bopenda pona kolobe la likambo etali Biblia epa ya basali ya nzambo oyo bafutama nanu libosote baya kolobela bafutama na misala na bango oyo nyonso banyokwa maki na kati ya mokili. Merci matondo mingi wana liloba ya suka ya apôtre Gérard Longango étoile du ciel mobilisateur provincial Francis Lingomont président ye esa suki kaka na koyamba na basali ya nzambe ou bien mabongi si monsieur pe akafuka pe kozala pour la bonne génération Jean-Pierre Bemba. Maton de mingi. Asuki si kaka wanate. Le 27 ya mois oyo. Toza milulu msusu. Président il faut kaka na basali nzambe? Non, il faut abeta meeting na populaire. Po to yamba ki na aéroport, mais il faut siko confirmation avant akite Kinshasa ki ne ba province msusu. Donc na ba association msusu belé azo yamba. Donc ma kamboise belé ya kusal. Donc ce qui tu sisi awa asisi milulu ya le 27 bana kini bisika nyoso bozali bo se préparer na kozonga na mwango nga muke pona koyebisa bino lié place to kozala bisika boko ya koyoka président na bino Jean Robert Bopenda nini abombeli pona koyebisa bino bali ya kamasaka ya mbembe na soni te est-ce que bomilenge ali penza pona meeting wana populaire ndeko Francis Lingomo komilenge na sens nini Kobilengile po boyo kasonite ke mokonzi aye boyo ne sika meeting luka bato batamona nite biso tokenda luka bato te po tozana bato toko kende ko luka bato se toza ba biso yo ke biso toza ba association e kenda ko lokota bato te tozana bato tozana base na biso o yo kaka biso daye soki nde na likiawa ba inyaso ba kulandanga ba koyiba ah, le 27 tozana milulu. Tout ça, milulu. C'est-à-dire, biso, côté wana, il faut que bosana. Tout ça, na batu. Ba mobilisateur, ma kasi baza, na niveau provincial, na niveau national. Nazana, nde konangai, gile, ite, wa tue nangai. Tout ça, msala. En collaboration, na ba pasteur, prophète, et tout, l'une équipe, na ye, na ba cordon national, na cordon provincial. Donc, côté kuna, ko bangelate, ba na tue pa. Bobongama ndeko na bino Jean Robert Bopenda yeli azo ya kuna bana ya Equateur bobongama bana ya Sankuru bobongama ndeko na bino mwana na bino tata na bino yaya na bino Jean Robert Bopenda yeli azo ya avec Dieu nous vaincrons. Très bien cordon national to commune suka ya masula mukona lelo caméra yango na liboso na yo bana mboka bazale kotala yo dilobe ya bokabana na bango pona lelo ekoki penza kozala nini papa journaliste vraiment na tondi na sengo pona ko laksa bande ko na biso ya Congo démocratique bamona munene likambo ezuli na kata mboka oyo na kanti president Jean Robert Bopenda ndenge ayewa akotambola
presque dans toutes les provinces. Puisque ngai cordon national na zo kambande RDC Mobimba. C'est comme une langue déjà pour na kotambula wana ba province nyo c'est RDC. Papa na kosa ote na kanti na ba province ba yamba sou plus koleka. Yo mo mon na kanti kotambula na ye. Pondenge za wana yo ndo za secrétaire général chargé ya presse. Yo ndo kotambula na ye. Okotambula na ye partout pe ko vivre yango. Donc moi dans Zambie, nazo senga, nazo belle la bande konanga Équateur, bande konanga ya Zongo, bande konanga ya Tuapa, bande konanga ya Okatanga. Présent na bino o bane koluka, o bane kozela azoya. Loko azoya, to sengi na bino mobilisation ezala ko la na minute yo nazo senga bino po sadere massivement. Na pa place bozali. Comme ça tant au présent au koma kuna Bosa la ba exploit ko yambaye ko le candidats yamba ke n'ero pandjil papa to n'ero pandjil to koma ki depuis 18h te 23h avi fallait quitter 21h 21h mais avi atterri 22h et to longwe 23h qu'est-ce scandale na kanti na politique ya leloyo mutu moko ta yamba ko le puisque abundi ta la génération. Et ça, structure et bundi mingitango, présent à Bissot Jean-Pierre Mazara qui est en prison. Et bien, il y a une autre unique structure. Vous voyez, bête, ma bête, ma fille, moi. Ce qui, voilà, nous avons dit que nous avons dit que nous avons landi que nous avons dit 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 que nous avons dit. Effectivement, Bissot, tout ça, quand la carte interfédérale n'a qu'à savoir, est-ce que Bissot n'a pas besoin ceux qui ont besoin de Bissot, n'a copié ce numéro. Ni ba numéro à bateau, oh yo, à quoi nous avons facilement. Et ça, n'a mon cordon national. Et ça, la maman Nancy Monzoï, yé, aza, chargé de finances à Bissot. Numéro à Nancy Monzoï, Zali, 082 082 75 55 75 72 32 92 497 497. Donc 082 voilà. 75 okay. 32 497. Ok, ngai moko cordon national. Numéro n'angai Zali Boy 085 085 26 26 24 24 026 026. Donc 085 26 24 026. Voilà, soit Moutignon soit Lingi, comme on a dit ça, ou Yazan a posé à considérer la carte génération Jean-Pierre Bemba, ma benga ba numéro, on a besoin de ça facilement, et quand on a ma carte, 24 sur 24. Matondo Mengi, bande Kobalandi, Netando 15, la Kalikambona Ngonga. Ngonga oui, pese mena kibiso mokolo malelo, pona kolobe alikambetali, génération Jean-Pierre Bemba, yamon amboka Jean-Robert Bopenda. Oyo ba telema sima ya prophète politique, sima ya singa ya pakebo, sima ya igwe national, sima ya moto ya bunda kananko isambo, sima ya moto ya lukakabo somi ya bana mboka, sima ya moto ya yaka pona kopangusa pisori ya soni, oye tonu ya bilongi ya bana Kongo, bango ba trevi pona kusunga ya pambate, mosapi moko mosukula ka ilongite. Jean-Robert Bopenda, elongo na bandeko ba ebanso, bango ba zali sima na ye, pona kopesa ya maboko, ndenge ba yuda, ba tombola ki maboko ya mose na kati na esobe, po ete balonga bitumba ya banguna. Bongo bandeko ya generasyon, bango ba telemi, sima ya Jean-Robert Bopenda, kosunga, prophète politique Jean-Pierre Bemba, pona kubunde tumba ya kokango la bana somi, ya République démocratique du Congo. Botondi, na bleba so kasiyo, makambu ya matanga ya... Pardon, ils ont dit mon matanga nangai, na koufeli koko nangai, à l'âge de 22 ans, matanga eza na epa nangai, mais na libérai batomouke, na kansi bakozonga, semaine prochaine, date bokobungate, na kotine loka date wana, yomotu, o mekano ko signale bande konyons, o baza bezo koye ba place matanga eza. Matondo Mengi, tokabole pe mawana, coordinateur national na biso, mwana mboka Rifin Piankanga, pamba te makome lo bibo laka na bali, libo sepera pe na bebazali ko sepera, wana penda tokabole mawana mwana mboka Rifin Piankanga, coordinateur ya generation Jean-Pierre Bemba. Masolo makome na suka Matondo Mengi na bino baso,
Bozakiri Bakuya Kulanda Biso Mokolia Lelo Moron Jambé, merci Nayo, Christian Banzolo, merci. Bruno Dinga, Aleka Bongomo, Boudoudou Montiri, Jacques Wandenga Boazou, Boton de la Binoban Soban à Kinshasa, Tokomina Souka Pona Lelo, Longonia, Nabana Bansu, Génération Jean-Pierre Bemba, Maman Fifi Palawele, Mokamo Mokia Bakambia Génération, Maton de Nayo, Monsel Nzambe, Jean-Marc à Bruxelles, Boton de Nayo, Maman Nancy, Chargé à Finance, Boton de Nayo, Bandeko Banso, Papa Padre, Bandeko Banso, la 4 génération, Mbote Nabino, la Kanesi, Tokoutra, Mbale, Asipa, Pona Lelo, Tosuki, Awa Kimia, Bobo Tope Bondeko, Oma Bote Mabino, bye bye. Ils sont leurs églises. Moi, mon père, ils ont préparé. Oh, bon, là, mon avis, c'est un simanaï.